Eyebani ke biso bato oyo tofandaka na bamboka oyo tobengi ba pays industrialisés nde tozoboma mokili. Na ba geste oyo toza koposer mikolo nyonso ya vie na biso eza kocontribue te na développement durable ya société na biso. Boyeba keloko nyonso oyo tosalelaka eza na impact sur environnement na biso. Kobanda na kosala yango, koteka yango mpe toambale yango esengaka baproduit ba matière première ebele mpe énergie penza ya makasi mpo tosalela yango. Lelo tokolobela likambo oyo etali éco-citoyenneté. Éco-citoyen aza nani? Éco-citoyenneté euti na nini mpe ndenge nini kokoma éco-citoyen? Toujours na susi ya balami na biso ya ndingandinga, totambusaki mikro na biso na balabala mpo totuna na bandeko na biso soki bayebi nani azali éco-citoyen. Balobaki na biso de. D'abord éco-citoyen ezali moto oyo asengeli kozala na bopeto zinga zinga na ye. Moto oyo alingi lutter contre insalubrité. Moto oyo alingi kobatela nzete. Nzete oyo ezali kopesa ye pema na tango ya alali. C'est-à-dire que ezali pe koresone malamu parce que soki ozali koresone malamu te okomona ke zingazinga na oyo ekozala sali te. Okolia etabi obwaki poso okomona fleur liboso ya lopango te okati yango. Okomona nzete alimbila te na place okata mbila okati na nzete alimbila wana ozali contre vraiment la climat nde baza kolobela climat climatique comprendre ka français yango do eza francophonie quoi donc réchauffement climatique c'est comme ça à partir ya nzete à partir ya pelouse okomona bato mosusu ayebe importance ya pelouse te tala ndenge pelouse ezali kokonama konyata yango te soki ozali vraiment congolais ya solo ozali patriote éco-citoyen. C'est comme ça, moi je vous rappelle, naza ko rappeler bino, naza ko bakisela bino, moi conseil. Pelouse basali ezali pona pesa biso moi souffre de vie. Et traiter santé na biso. Donc nzete oyo bazali kolona. En tout cas, na koloba nini éco-citoyen na yebi yango parce que ezali moko na kati ya société, moto moko na kati ya société oyo azali ko contribuer na développement ya environnement. Azali mutu oyo alingi premièrement salité na esika ya fandité propriété koyeba non premièrement utilité ya nzete pelouse puisque omoni même matiti oyo babengi comme pelouse eza na utilité nango. Nzete nyonso na kati ya lupango ezala nzete mbila etabe nyonso tu eza na utilité nango puisque biso topemaka na moyi nzete epemaka na butu yango nde moto esunga biso na ntango ya moyi esunga biso na mwa malili tu vois donc c'est ça role ya éco-citoyen yango wana congolais surtout na koloba mwa moke na baoyo babwakaka bachasse osomi mwa nguba na yo koyeba ndeni ya kogere nguba na yo mwa posa nguba na yo chasse na yo okoki obaki kokangi na maboko bapubele ekoma nango ozwi obwaki na pubele mais mpona biso congolais akoma opréféré azwi yango abwaki na ye na nzela ekosala nini na nzela epuis basalita na yango epesa biso maladi osomona donc c'est ça véritable éco-citoyen moto ayebi kobatela bopeto na esika afandi bopeto na mboka azali bopeto partout esika ye azali mpona respiration na ye mpona efandeli malamu biso éco-citoyen na ndenge na ngai nayebi ezali motu oyo azali neti korespecte environnement te c'est-à-dire quoi banyama banzete propriété donc quelque chose comme ça bon na nyama c'est-à-dire kokopesa exemple neti bato bautaki koboma baokapi dernièrement oyo toyokaki
wana baza ba eco citoyen te ba bonobo ba gorille baza ko boma parti par là na ba parc bon na environnement na biso neti awa donc to kozo neti bato bazo boka ba sachet na bandela parce que loko neti sachet za loko e pour la kanon kite ba bouteille donc en fait on a biso na monaki peut-être ce qui ba usine ya recyclage et pour qui ko aider pe biso ou soit ba participer ba nombre ya poubelle na mboka de ba usine ya recyclage et ko aider biso parce que au moni na ba pays développé ba sala ka système pour qui ko za na bouteille na yo en plastique et remeli mai ou lieu au bois ka au qui ko sive là ce ko mona ba ba douana pour qui ko tika peut-être un petit rien au récupérer au mona ko changer mentalité à mutuke ou lieu à bois ka au qui ko garder en gros même la poche place à commun en gros et puis bah poubelle ceux qui pèsent et tant pis nous même la papier mouchoir à saléli à regarder mais que dans 5 10 mètres na commun a déjà poubelle à quoi bon bah pour avoir bon quand on moi dans l'engue na ebi éco citoyen yangoana bande qu'on a vu sur balobi dans le là le petit bazar yangoana le col à tout le reste c'est bien mignon les lots que tenait que nous pas mettre en dos oui à ça la fin d'un bout et ça dit écologie il a expliqué visionnant écologie des aliments fait éco-citoyen à Zalinaï, Solandaï. Les alliés juristes et puis les alliés défenseurs et environnement, dans le cas qu'il y a l'ingomba, il y a baninga, il y a nature, il y a jardin, les alliés défenseurs et environnement, voilà. Écologie, les alliés, donc, comme vous souhaitez, si ce n'est que science, oyo, et qu'on a qu'à interaction entre bah être vivant, na environnement au bah vandeli. Donc ils allient en quelque sorte étudier à Batu, bah nyama pe environnement oyo bah être vivant wana bah vandeli. Interaction où ils allient entre bah éléments mi balé wana, yangonde to bengi disons étudier interaction entre bah éléments wana, yangonde to bengi écologie. Éco-citoyen, azali moutou azali na éco-citoyenneté. C'est-à-dire, conscience. Yakoye ba été azali ko appartenir na, na mabele moko quelconque. Ezala écolo, ezala mokili mobimba, ezala région, ezala pays. Donc, moutou a yébi ke azali ko vivre na kati ya mabele moko. Bon, mabele wana eza ko garantir na ye existence. Ye eko citoyen wana akoyeba ke vis-à-vis na mabele wana na environnement wana azali na ba droit et puis azali na ba obligation. Droit par exemple yako batela environnement wana ezala peto tout comme obligation yako sala plutôt droit yako zala na environnement peto yako senga ezala na bakonzi ezala na ba ninga o ya vandi na bango baye bakotika environnement na état nango ya peto et puis obligation na ye ya kobatela l'environnement wana ya kobatela esika vandi ezala peto de sorte que ata ye moko ezala bana o bakoya sima baye bakobénéficier na environnement wana eza mutu o ya zana conscience wana nde yende éco-citoyen bon koloba soki tozali na ba eco citoyen na Congo to pété réponse ya kopesa na esika wana ezali koloba dipai musu na koloba iyo dipai musu na koloba bazali te koloba iyo pamba te ngai moko nazali eco citoyen na makambo nyonso na koloba oyo ezolakisa ke na yebi ekologie mwa ndambo na yebi eloko nini esengeli na sala pona batela environnement na yebi ba droit na ngai par rapport na environnement na yebi ba obligation na ngai par rapport na environnement ba mwanda mbomuke ba ike baza pembeni na ngai ba yebi pe yango ata sima na ngai misusu pe baza pe po ngape na yekoli epa na bango bazali pe ba congolais donc bazali pe na bazali pe ba eco citoyen kasi pai misusu soki na bobaki te ezali pamba te na kati ya Congo baike pe bayebi éco-citoyenneté te bayebi ba règle ya environnement te bayebi te eloko nini esengeli basala bazwi nanu conscience wana te ke ntango avandi na kati ya pays moko
esengeli asala de sorte que pays wana environnement na ngoti kala peto a yebite ke esengeli asenga na ba konzi na biso ba konzi ya ikolo wana ba sala en sorte que environnement est à la peto a yebite ke ye moko oya vandi ye citoyen congolais wana esengeli pe abate l'environnement na ye de sorte que za la peto donc ce qui est sali ni pas une source basali ni pas une source basali que casse esengeli ko souligner était et belé ngeje to bakara lingala solo baite bazali o ba yebi écologie malamu te ba eco citoyen comme tel bazali mingite yango wana tendance ce que tali globalement motuyo ba te belé bazaka na tendance ko ba ke ba eco citoyen bazake bon ko koma eco citoyen et ko uta naino na éducation. Il faut moi éducation environnementale et mata mingi venga na yebiete bande ko belé bazo sala moi makasi kotanga l'exemple ya les amis de la nature et des jardins association na biso wana na moni déjà moi mingi venga ezo sala makasi bato baye ba règle environnement baye ba litomba ya environnement na kati ya bomo na bango baye ba ke bomo ina bango kozala na bomo imulayi to pe mukuse environnementa ko jouer makasi na bipa yoana donc ezo songa naini liboso éducation environnementale et lisusu ekosenga pe ba konzi ya l'état bazwa mibeko o ezali mwa makasi pona ko tosisa environnement ezali ndenge wana nde soki tokomi na étape wana tokozala ba vrai éco-citoyen oyo moto akoki tokoki koyeba ete moto oyo azali éco-citoyen epa na biso okoki kotala kaka comportement ya moto na nzela omona ndakisa ya moto azali na kati ya taxi bus alie mwa biscuit na ye na kati ya taxi bus azwi sache wana abwaki yango na nzela ata na esiko ya omona ete awa pobele eza pembeni te awa basi batie bopeto kasi ya bwaki yango sache wana oyo ekobeba te ekokufa te ekoya kobebisa se mabele ye abwaki ndenge wana moto ya ndenge wana bakomona ye ekocitoyen te aza na confiance wana no muteke esengeli abate l'environnement na ye tokomona moto asombi shingom na papier wana emballage ya shingom bakomi ete obwaka yango esika songolo obwaka yango esika pakala basali ata badessin kasi moto alie shingom asilisi abwaki komona kaka exemple ya liboso ekotia desagrement na moto oyo alati sapato aleki esika wana anyati yango akomi kobenda bapapier babiloko nyonso akokutana yango na nzela pamba te babwaki eloko ya mabe na nzela ekomona pe lisusu bato oyo baza kosala misala ya kokata nzete mpona kosala kaka makala akati nzete asala kaka makala aza koboma ye azokanisa ete aza kobika na ntango wana azali koboma na activité na ye ya lelo aza koboma vi na ye ya lobi aza koboma vi ya bato oyo bakoya nsima ye aza koyeba te donc wana aza éco-citoyen te azwi nano conscience wana te kasi moto oyo ezali ke ayebi ke mibeko ya environnement ezali boye awa nayebi yango esengeli te nasala boye sino ngai moko lobi na kozanga bandeko mosusu bakozanga nsima ye wana motu wana aza na conscience wana tokobenga ye éco-citoyen tokoyeba na bilembo wana ete ye aza éco-citoyen eza basigne extérieur oyo ekolakisa ke moto oyo aza éco-citoyen okomona moto akotambola na nzela asaeli papier mouchoir emballage na ye ya papier mouchoir ekwei azongi ti nsima alokoti yango atie na poche aluka esika nini esengeli abwaka yango na ndenge ya malamu na ndenge oyo bakoki kolongola yango na baservice compétent to pe ye moko amema ti na ndako akende koluka ndenge akotumba yango to koboma yango wana nde éco-citoyen voilà basigne oyo tokoki komona éco-citoyenneté epa motu eza yango wana différence entre éducation à la citoyenneté na éducation à l'éco-citoyenneté mpona kosala yango esengeli naino koyeba ete éducation à l'éco-citoyenneté ezali na kati ya éducation à la citoyenneté la citoyenneté c'est un terme beaucoup plus globalisant ezali na étendu ya monene koleka éco-citoyenneté éco-citoyenneté ezali kaka citoyenneté oyo ezali na kati ya protection ya environnement na yo citoyenneté oyo ezali na kati ya koyeba
la règle y a environnement na yepi ko to sa yango kasi citoyenneté en général ezali ko yeba ba règle générale y a vie y a nation na yo et puis ko zo confiance que po nation na yo ki ndeli boso esengeli ko ko salela ba valeur oyo ezali na kati ya libeko ya ya mboka na yo et puis ko bwaka ko tia na pembeni banti valeur kasi kaka na kati ya re, ya ko promouvoir ba valeur ko rejeter ba anti valeur ko komona pe na eco citoyenneté et ko senga ko promouvoir ba valeur lokola na bandakisa na oti ko pesa wa ndakisa ya ko boya ko bwaka eloko ya mabe na nzela ndakisa ya ko boya ko suba na matiti ndakisa ya ko boya ko tia bosoto esi ko vandi wa ndakisa ya ko boya ko bwaka soi ko bwaka ba krasha bisika nyoso bandakisa wana nyoso ezali ba anti valeur un eco citoyen akobwaka yango akotala bandakisa malamu oyo napesaki amoni eloko ya mabe pembeni na ye ye moko alongoli atie na pembeni aluki atia environnement na ye malamu amoni baza kokata banzete ye alo te lobi tokokufa na moyi tokokufa na mupepe tokokufa na boye na boye azwi aloni nzete donc mutu wana ye nde ekositoyen donc soki tosali globalement mpona koloba na liloba moko nakoki koloba ete eko éducation à l'éco-citoyenneté ezali na kati ya éducation ya citoyenneté soki tozosala éducation à l'éco-citoyenneté ezali kaka toza kosunga pe gouvernement na mosala na ye ya kopesa éducation na citoyenneté ezali kaka ba terme oyo eza kokende elongo conseil nakoki kopesa na gouvernement d'un côté et de l'autre côté na population en général ezali boye mpona gouvernement esengeli yambo mpenza kozwa mibeko ya mwa malonga pe kolandela yango mpona kobongisa environnement parce que environnement yango nde kosalaka lobby ekosalaka biso lelo tovivre malamu lobby pe baoyo bakoya bavivre pe kaka malamu conseil nakopesa na population ezali ya koyeba population esengeli bayeba ete soki biso moko tomibateli te na bobateli environnement na biso tokokende na mosika te tokobongisa avenir mpo na bana te tokozala na oyo babengaka développement durable te et au delà gouvernement esengeli a soutenir baacteur ya éducation à la citoyenneté à l'éco-citoyenneté lokola aza kosoutenir ba acteur ya éducation à la citoyenneté ba émission lokola oyo boye nzinga nzinga ezali ba émission ya minene ya éducation à l'éco-citoyenneté soki gouvernement akoki kopesa bango loboko akoki kosoutenir bino na kati ya émission na bino ya boye ekozala malamu mingi parce que wana aza kosoutenir développement ya mboka aza kosoutenir vie malamu na bana na biso aza kosoutenir élégance ya vie même parce que environnement soki eza malsain élégance ya vie eza te lelo toza kolulaka bamboka mosusu toza kolula bango po babongisaka environnement na bango soki totali bapotentialité oyo mboka na biso ezali nango na bipai ya environnement na makambo ya environnement eza kosenga kaka mwa loboko moke ya gouvernement en tout cas mpona koloba mingi te gouvernement esengeli asunga population pe esengeli amitia na kati ya logique ya kozwa conscience wana kokende liboso mpona koluka environnement ezala peto voilà ce que je peux donner comme conseil globalement na suka émission ya boye touti kolanda bandeko na biso ndenge balobi na ndenge pe maître auti korenchérir lisusu likambo ya écologie na éco-citoyen kasi tobandelango kaka mwa mokie mpo tosangisaka mwa baide toyede bino kocomprendre eloko nini tozolobela lelo lekwa tozala na susi ya balandi na biso ya nzinganzinga suje na biso ya lelo lokola ezali éco-citoyenneté tolingi nde toexplike bino malamu terme wana éco-citoyenneté euti na deux termes écologie na citoyen écologie ezali science
oyo ezali ko étudier relation entre ba être vivant na environnement na bango. Ba être vivant tant que koyi komi tout neza banane. Ba être vivant ezali nyonso oyo eza ko pema. Le kola moto, le kola nyama, le kola nzete. Yango nde écologie et étudiaka relation wana entre ba être vivant na nyonso to tangi na nzinga nzinga na bango nyonso ezo ko entourer bango. De comprendre si quoi écologie zanini citoyen azanani kasi si quoi éco citoyen aza muntu asangi si nyonso mibale muntu oyo aza na souci ya environnement na ye pe aza ko batela yango soko batela ko environnement na yo pe oza na souci na ngwe za toujours sain oza éco citoyen toko ki koko ma éco citoyen ndenge nini eza na ba geste oyo tozali ko poser mikolo nyonso ya vie na biso. Tango mosusu ozalaka éco citoyen oyeba raté tango mosusu pe ba geste oyo ozali ko poser ezolakisa ke oza éco citoyen te mais oyebi pe te yango wana eza ba geste ebele oyo tokoki ko poser ezolakisa ke oza ba éco citoyen mais tokoloba nyonso te tokozwaka mwa mokie oyo tokolakisa bino ke oza éco citoyen osombi papier mouchoir na yo opangusi motoki na yo kasi ozwi sache oyo ya emballage ya papier mouchoir oboati na balabala. Mai, osombi mai. Osombi mai na yo ya sachet, omeli yo mou. Kasi sachet, ekomi moninga balabala. Bobo sana te, ki sachet pola rano ki te. Koutou seki o tumbi yango, oh, baby si sou makamu. Ko wane sali beton. Imagine beton eko pola, mbula nini? Yango wana, to tika kota la bongo poto koma ba eko citoyen. Ba miso soupe, ba tisa la komer, ya ba ivoire. Ba bilo amatoi, ba chenette, nyo sozo kolata na nzoto ba groumette, me ba bomi la rango ba nyama. Tango ake ba bomi nyama, ba zi ivoir wana, ba ye kote ke la biso. Eza jese ko citoyen te, ba toyo ba boma ba nyama, ba to ba zo bwaka ba sachet na nzela, ba toyo koutu wake nena ko boma ba okapi. Ba za ba eko citoyen te, eko citoyen azali nani, mama, papa, mwana ozola ba biso lelo, lia eloko na yoza sachet cha na poubelle. Tala na basi nyonso oyeza na basachet oyo tozo ko utiliser, tosombi na alimentation, tosombi na zando, même na bilamba na biso misusu batiaka basi wana. Bwaka wapi na kasi ya poubelle po osala geste écologique, wana okomi éco citoyen. Mais soki tozo bwaka na balabala, soki tozo polluer environnement na biso, toza ba éco citoyen te. Nzete na yo na kata lopango, oza na droit ya kokata ngo ndenge wana te. Po ezo permettre yo opema pe na butu. Mais eza na ba nzete, oyo tokataka, soki ekoli, ekoki kokoze dega, na nzela, na lopango. Mais avant ya kokata yango papa, mama, assure-toi ke oloni mususu pembeni, oyo eko remplacer nzete wana. Ata balobi ndoki azali, kokata nzete te po ozala, eko citoyen. Ndenge na wuta ekoloba tout à l'heure, eza na ba geste ebele misusu oyo tokolakisa bino kaka na magazine oyo ya nzinga nzinga na ba numero na biso ezali koya tokokota en profondeur po tolakisa bino ba avantage na ba désavantage ya ba geste oyo tozali kopose mikolo nyonso ya vie na biso. Mais tobosana te ke geste tokopose lelo eza kozala bénéfique mpona ba génération future. Bana na biso bakokola bakokuta ba geste oyo biso tosalaki ekreele bango environnement moko sain ekozala bien mpona avenir na bango. Nabandi bolandi biso mpe bokomprendre terme écologie citoyen mpe éco-citoyen. Désormais tobengama ba éco-citoyen mpe tosala effort ya kokoma ba éco-citoyen. Ntango na biso akoyekola ekoki bandeko na biso ya nzinga-nzinga na rubrique na bino vocabulaire. Vocabulaire ezali rubrique autocréa po ba mot misusu ya français oyo toutilizaka na magazine tout au long ya émission misusu bakomprenaka te ekoki tolobaka na lingala yango totielaka bino traduction na lingala surtout tokanisaka bapaya oyo bayaka na mboka na biso mpe bana ya classe oyo bakotisipe cours ya lingala a partir ya primaire yango totie ba mot lokola écologie lokola éco citoyen donc la biodiversité na ba oignons ça aussi kali oui j'ai qu'au défilé na écran na bino toujours na magie
ya émission na bino ndinga. Vous avez déjà que lutte Nabiso et Zakane protection et conservation de la nature. Il y a un message que vous pouvez adresser au gouvernement Nabiso. Donc, vous avez un gouvernement Nabiso à insérer dans le programme d'éducation, cours de développement durable pour permettre à Nabiso, bande maternelle, puis à l'université, de faire ça. Le Lénine, il faut protéger l'environnement habité. Et quand on a malin, on prend la génération future. Et on a un autre, on a dit, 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 on